esika na biso nekulusu otalisinga nzela otalisa biso nzela tokoki kolonga Yesu ndeko na boli bandeko ya libota bakoki kobwaka aleluya yolinginga mingi kasi yolinga biso ya mbote tobotama Yesu Masiya talondima kufa na ekulusu mpo na biso Jésus-Christ de Nazareth otalisanga nzela elonga kilekamwa Alléluia rakabasaka baboshe yekamana ya baboshe Jésus Alléluia Alléluia na okimela wapi batonga bachola yoza nzambe okufelanga na ekulusu Alléluia soko pasi sokoliwa na yebi okolongwa na ngaite okotikanga soki mokete mosantu je crois ça la puissance de ton sang c'est l'amour de Golgotha me réclame Alléluia soko pasi sokoliwa il est écrit ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas. Alléluia. C'est le sang qui coupe plus que le sang d'Abel. Le sang de Jésus de Nazareth. Alléluia. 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 Yeah. Okende wapi mosantu Yesu Masiya soki na yo te. Ntango maladi emati minganga bakondane yawe yozwi ya lokola métier par excellence. Alléluia. Libote sanga tina yonde tina na biso. Ataba pasi atakozanga nzambe. Atakozanga yaya. Nakangami na yo nakotika yote. Natingama na yo mosantu nzambe moko na ndimela Yesu Masiya Nazareth. Le Dieu de ma foi c'est toi Jésus. Alléluia. Oh. Alléluia. Mokili babwakaki bamonaki loko ya basobwaka ntango yo ozotombola mosantu na miso ya bato nani akokaki kotala ngai Yesu eloko ezanga ntina ozokomisa ntina elokoti opesi ntina nzamba bomoi Alléluia yango ngai natomboli tika totombola mosantu Yesu Masiya Nazareth nzambo ya matana ekulusu akufa apesa bomoi kotomeka oh. Le Sèvre de Jésus de Nazareth qui la croix me pose à la réussite. Boya kolala pe kondimba. Atala bengi sécurité bakolala soki ba relever bango te me yo la Ananda kayona tina zamba mayata. Esika yo lokotanga motema nanga mokote mwe. Alléluia. Ibota basundola tata yo de ma vie c'est toi Jésus, Jésus, Jésus de Nazareth. C'est le grand vainqueur de Golgotha, c'est toi. Alléluia. Bengani nandaku. Ata maladie la tinsoto. Alléluia. Jésus. Alléluia, ta stérilité, la tibacholi batongi, Jésus. Alléluia. Tu es là Jésus de Nazareth. Tu es là. Esther il est là. Nana kayona tina nzamba bomoye. Ulona kena tina. Akamba minene osalelanga nana kokaki kosalango. Il ne déçoit jamais. Eloko ya pamba na misa bato nzamba. Même tu mamoni pamba nzambo ozotombola moto mamoni pamba. Nana komina tina na sanjola nani. Opesa tina. Soki yote. Alléluia. Alléluia. Soki yote. Nani mosusu. Nakoki kosanjola akayo. Tokokanisa yo na nani? Zamba Nazareth nazimela akayo. Zamba momoye. Nazalela kayo. Alléluia. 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 Atokomi na suka yaya. Yesu Masiya azali. Azali secours oyo emakaka te na détresse. Azali Yesu Masiya Nazareth azali. Yika mpiko yaya kokwesa kondima te mwana sepse mwana kodef. Bana notre Père. Chrétien. Makasi na ngai ezali yo. Aza makasi na yo tango lemi. Azali yo Yesu Masiya Nazareth azali makasi. Celui le secours qui ne manque jamais.
Naebi ke boza ebele partout dans le monde. Bozoze ya losambo na bino ya pokwa lelo ya lamentation. Tika Yesu Masia Nazareth apambola bino nyonso asala bino bolamu. Lelo toyeko sopa sumitema na biso liboso ya Nzambe Tata. Toyeko lelela Nzambe wana oya yokaka kolela ya bana na bato. Bible yebisi biso na bapasi na bango babelelaki Nzambe. Nzambe wana atindaki liloba lilobe kangolaki. Et Bible sur na Jacques, quelqu'un parmi vous est-il malade? Assemblée. Et nanzela lo sambo ndezo changer ba donner. Nzela lo sambo ndezo longola ba limitation. Et na ndima ke mutu moko alingo sambela na biso na butwa lelo. Mutu moko alingi ko sopa motema na ye pene na Yesu Masia Nazareth. Mutu moko azo poussa na pene Tata. Oya zana souffrance. Oya alingi ko sambela. Ayebisa Nzambe wana oyo nyonso ezouta na motema na ye. Ayebisa Nzambe wana oyo nyonso ezomata ye na motema. Ya yelo nini koyeko sila te na vi na yo. Elo nini te koyeko kabwana nango. Nani apesa yo adresse ya passe. Nani apesa yo adresse ya kolela. Nani apesa yo adresse ya mikakatano. Ya yatala vi na yo esimba lisuta. Tala situation vie na yo, makambo ezo marché te. Il y a des fois on me tourne est-ce que Nzamba yebinga toi yebinga soute. Il y a des fois on tourne est-ce que Nzambe wana zoyoka lo sambo na ngato zoyoka te. Il y a espoir ezali peut-être tango mona ke bobani okaita mai okende mboka mususu. Mais espoir yake aussi la tango bazongi sibino tango bakandi bino. Peut-être on les lit au Nzambe espoir et comment qui déjà pour la ligne na bima na mboko. Ya na bi que situation ane ici. Et na on dit belo nyonso etumisa yo ici. Ezaka question ko sopa motema na yo pa Yesu Masia Nazareth. Nazoe sande komoko mwana de la Fat TV, bana CFC, bana Coder, bana notre Père. Situation wana o comme les a visiteurs ekoleka ekotemere na vie na yote ya yaka nengo sana capacité ensemble la Nzambe kaka ndenge poza na capacité ko changer ba dona libota na yo et na on dit malo sambo lelo o changer ba dona libota na yo. Et on dit mal au sambo ya lamentation ya lelo et ko boule vexé makamane na ndenge et na lobi butwa lelo et lekela yo na pamba te na on dit ma Yesu Masia Nazareth waza Nzamba bongo waza Nzamba tata na biso de la foi waza Nzambe oyo azotambola na biso bana na ye. Non, dit que Yesu Masia Nazareth en Salabona. Malgré la caprice et la technique, mais Nzamba salingo lutobi mabalongi pour la lo sambo oyo. Et quoi comme la bino na banda. Mais non, dit que Yesu Masia Nazareth azana posa sala quelque chose na fiande de komoko. Oazo sambe la nabiso ce soir. Oya linga sopela Yesu Masia Nazareth motema na ye. Et na on dit que le sambo lelo ko changer bado. Yaya la musaba. Peut-être on sepela ko sambela na ba. Peut-être on sepela ko sambela na mobali na yo. La musa e sambe. Kaka nous sommes capables ensemble, nous sommes capables de changer la donne. Ya kota bandeko, yebisa bango lo sambo na biso la mataswe si bandi. Partager ba lien, yebisa bango lo sambo e bandi. Na on dit que Yesu Masia Nazareth a Sarabola. Et le sambo le est tellement spécial. Pour Nzambe wana
azana posa olongwa na situation wana. Nzambe wana azosepela maya miso na yo ekoma maya miso ya esengo. Eza su maya miso ya mawate. Yaya. Oleli pe mingi pour la situation à passe. Jésus. Oleli pe mingi pour la situation wana ezochanger te. Oleli pe mingi pour zanga deja bana. Ozotala age na yo ozomituna eske na obota lisusu. Me Nzambe wana sekisa yo. Esengo wana ebimiso maya miso ya esengo. Esika wapi batu baoloba te esili mpona ye. Me nayebi ke Nzambe wana koyoko change badone. Yesu Masiya Nazareth aza Nzamba bomoyo. Yaya nalingi obongama po sopela Yesu Masiya Nazareth motema na yo. Nalingi ozwa position oyo kosepela po sambela. Oyo kosepelisa yo opusa na pelepe na Yesu Masiya Nazareth. Alléluia. Wanata Musana Nzambe, le pasteur Herbie, Monsieur l'adorateur, Aokota, Yaya yo lo sambo oyo, nzembo oyo, ndeko na biso héritage oyemba. Ekoma sija lo sambo pona vina yo. Alléluia. Banda yako sopela Yesu Masiya Nazareth motema na yo. Alléluia. Banda sopela Yesu Masiya Nazareth. Sopela ye motema na yo. Yebise tata na yo ko sopela yo motema na buto. Sopela motema. Jésus akufa sonya sa. Alléluia. Jésus. Nani Yesu Masiya Nazareth. Dans le poids sopi motema epai na yo. Alléluia. Jésus. Atika na blocage aux Zamba lolo zawa Zamba makoki nyonso zawa Zamba toluka na basacrifice baseki mabomi Yesu Masiya baseki mabomi bacholi epemi baseki pabomi batangi bakoto banakala mukandeza la mukandeza te saka mukanda ba Yesu bakoma olieba mbongo Yesu tala bandeko babelenge epai na yo mosatu babelenge epai na yo Yesu olobi na bakisi ndeti mutombe bakisi esila te kaka bakisi olobi osala ndeti muto osala te azosala lokwa muto osala te azosiba bana te alala Jésus bazemi esopanaka kaka ya yokaka lisolo na sana zemi ya liboso zwaki espoir ezalaki metala ndenge esopani Yesu ozawa kosatula lolo zawa toye liboso kosopani te epai na yo mosala changer ma forme de l'homme de Dieu. Changer ma forme. Et comme estomac. Et comme estomac. Et le mot estomac est comme diabète. Diabète et changer ma forme. Nani azo condamné na via maladie. Nani azasima dossier oyo. So pas motema na wali bosanye. Vile conduit dans le compte dossier du maladie. Na permis à pamba poswa problème. Na préfecture là. Combien de fois m'a rejeté yo? Alléluia. Kolomona ndeko. Passe la route de Dieu. Ezomata. Qui était monté à la croix. Oh Jésus. Jusqu'à quand on le l'a. Sitamoni ndeva kolela. Alléluia. Yo kufela kibawa yo po bazwa lobi. Nekulu solobi tout est accompli. Voilà les situations elles ont changé. Jésus, wapi yo tata, wapi yo lingi babo, voilà ni la tango yo, voilà ni makambo yo
chance. Yesu sawadia Jesus. Yesu. Wapio. Alléluia. Oh Masia. Alléluia. Yesu Masia Nazareth. Ozoyeba likambo nini elelisa yo sopela Yesu Masia Nazareth. Sopa motema sopa. Alléluia. Alinga tikana lebela Yesu. Tikana ibalulembo. Yeba kala. Mama yeba tembo yeba sembo kala. Oh, ayeba sembo sembo. Alléluia. Ayeba kala yeba misère. Le yeba humiliation. Humiliation. Pourquoi changer? Échanger. Pourquoi changer? Échanger. Couple changer. Échanger. Famille changer. Échanger. Alléluia. Alléluia. Masia, Alinga, Tikana, Yebela Eze, Tikana Yeba lo Yeba, Kanisa Papa Zolela, Kanisa Papa Zolela, Azolela Tata lamentation, Ona Papa Zolela Tata, Papa Tata Monaye, Alinga, Tikana, Yebela Eze, Kufela Kingaina Ekoloso, Kaide. Yokaya. L'homme de Dieu a dit tout sambela. Pour la bande soyo. Babala me bana bazate. Et dans la tout soit bali na yete mais tala nege asobota bota onios. Bana bazaya ta onios. Et là où tout ça dans ça qui dumba soit bana so bois quand même na bana mususa bois. Mais tala neko abana salibiza bana bazate. Abana sala 15 ans, 15e année ya mort. Bana bazate doye sanzambe. Mutu nyonso azosambela na biso soki aza na problème ya stérilité. Nzambe asekisali asimba mwana. Soki eza na bato oyo bakanga mabota na ye, Nzambe ayokama. Nzambe afungola, asekisa ye ata. Asekisa ye. Oh, c'est qui ça papa? Alléluia. Frère au passé Jésus. C'est le passé quand t'as la bonne nuit. La bonne tout na tolo azana mweza champion tie. Nzambo pesa etolo kwa Melissa. Metala nege tolo comme champion. Jésus. Yaya ndako bandaka ko sopela ye motema na yo. Sopela Yesu Masia Nazareth motema banda sopela ye. Alléluia tata. Nous répandons nos cœurs devant toi Dieu. Kanisa bandeko. Je suis fidèle à Nazareth. Bandeko nyonso baza na problème à concevoir. Kolo salabola. Salabola mutata. Tala ndeko aje musani. Elike se komi kosila. Elike komi na supa. Aloba nini alsala nini. Akomo décidé kuba libanda. Appréciez même ma condition. Kolobate moyo bosate. Tala ndeko pasi emata. Alléluia. Pasi ezomata. Le rôle est la bassoni. Accorde la grèce.
akatisa ezosimba pete bakangami bazokoma obima na bamboka basi ezolanda ezotika bango azokoka te wapi okona ndeko mali eleki Jésus de Nazareth. Yaya sopela e motema na yo sambela. Yo mtokangama na Grèce sambela. Yo mtokangama na Turquie sambela. Yo mtolingobi mamboka songolo kena mboka songolo. Yebisanza. Bona nili kam na yo zo umela. Bona nili dossier na yo ya permis zo umela. Bona nili dossier mukande zo umela. Bona nili situation na yo stérilité. Zamba yaki opesa bongo ayaki kobikisa pesa vie na ndeko azosambela pesa vie na ndeko azosambela na biso pesa vie na ndeko oyo espoir esi alleluya olobi na Israel ekomba ozala te akota 7 fois malasambo yesu ozama zala ndeko azoni okwama azoyeba tatalela nani abeta lisolo vie na ye kwanani alleluya cela suffit. Oh Jésus, quel bonheur. Alléluia. Jésus, alléluia. Tosambela pona bandeko. Ezala bandeko mususu maladi esieli nzoto. Ezala mutu mususu osambela biso ka problème ya insuffisance rénale. Et là, mon souci diabète et les autres. Mais les appétions qui sont simbi ta chargé problème. Eh, mutu sala problème ma foi. Mutu beta katanga. Et là, mutu sala yoka lokola mutu na yeba fumi ba otambola. Olenga ta. Oh ba kole koma olenga lenga. Libu mukoba luka. Oh libu mwezo simbate. Alléluia. Todo isa nzambe bateko nyonso. Bazala visiter nzamba yokamba. Pona nini malade ko ekolia nzoto mutu tina takelo temo salelo. Ole malagelo talande kwa komi moninga bakisi. Ole malagelo soki ameli kisi ta olala te. Tata olobini. Ole malagelo te. Yo moto osambela na biso landa biso alosa. Soko yebi kenzoto tungisaka yo simbaka esiko enyokola kayo. Esika nyose enyokola kayo simba ozoyebisa nzambe wana. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus. Ah, où es-tu Seigneur? Les dieux de Jean-Paul Mayata. Le vainqueur de Golgotha. Jésus. Akubama. Alléluia.
Est-ce que c'est insuffisant? C'est là la négo les malades. Pour les banques, la tête, aussi pour les malades. Mon abana notre Père, mon abana réellement tout à ta salabamoula, alléluia, amona, mon abasi et kulusi, boya boya yo, alléluia. Yaya sambela sopela Yesu Masia Nazareth motema na yo, sopela ye motema na yo, Yesu, uzazambalo, makumbe kulu. Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Zambalo les zawat. Zambalo les zawat. Zambalo. Jésus. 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 Wapio tata. Dans la négo espoir et Cécile. Dans la coupleuse menacée. Dans la macambre Jésus. La bonne au Fuka Makana, l'Ondako Sikoza. La Ligoya Bisanzamba Pelisa Mwinda na couple na yo. La Ligoya Bisanzamba Pelisa Mwinda na libota na yo. La Ligoya Bisanzamba Pelisa Mwinda na musala na yo. Oh, Pelisa Mwinda. La Ligoya Bisanzamba Mwinda na yo epela na vie nanga, na santé nanga. Ta lumière mon rocher. Alléluia. Moninga Pelisa. Jésus Zawa. Alléluia. Jésus la lumière du monde. Alléluia. Jésus qui de Nazareth. Moninga Pelisa. Pelisa mwinda na famille na yo, na santé na yo, na vie na yo. Jésus. Alléluia. Pelisa. La viande de quoi zo sambela na biso. Pelisa mwinda na yo, Jésus. Pelisa mwinda na yo. Jésus. Quand nous montons le bon à monter. Alléluia. Tous abana kundima. Tous abana de la foi. Mutondima banga atiata kureke. Bozambe wana zonisa. Pasteur Evi.
Jésus. Tant nzembo ezosila. Yaya a déclaré pour la vie na yo. A déclaré pour la mutunio soit tel oboko na ye na motema. Wana tango ndeko na biso héritage ote ya biso mabanzama. Tanga zote la biso nzembo mabanzama. Yaya yonde mutotelo boko na motema. Pasteur bien déclaré pour na yo muto mutema esi zoka. Et tungisama na bapota ya mokili o. Makambo ezo avancer te. Ozo réaliser ndeto yaki kotika ba. Alléluia. Na ndi maketsa ba. Jésus. Jésus. Yaya quand de motelo bona motema ya pomo sali na nzamba déclaré aux hommes de restauration. Et ça va te mêler va témoigner le sambo ya lamentation azala qui visiter na molimo nzamba. Et ça mutu musune ya telo bona motema au senti pédiquer. Et ça mutu musu sa senti le roi malili ekotie na nzoto. Et ça mutu musu sa senti le roi lela. C'est l'esprit de Dieu. Yaya obenga o témoigner. Jésus. Alléluia. Yaya vanda kimia. Wande ko edition beta clavier. Jésus. Tika Christ a restauré mon témoin. A restauré. Les ala qui tiko se. Oseka yaya. Te pole laka. Nani abenga yo pole laka. Beno makate po so pa bazen. Nani. Makate po lula ya batu. Nani wana. Tika kola kusolo pembeno zaki musika na Jésus. Kola peso biyano lo sambo sa. Esenga lo sambo biyano. Papa te sera le sambo za na biyano. Eza biyano. Kama na dio melela kisita omula yo so biyano na ngote. Tiko jango lo biko. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tika lo biko kote. Alléluia. Il y a un Dieu qui restaure. Il y a un Dieu qui est passé de la mort à la vie. Jésus. Il y a un nom qui est au-dessus de tous les noms. Alléluia. Son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth. Qu'il restaure. Après ce qui mène à Moutem. Ami, voici, je vous donne ma paix, je vous laisse ma paix. Jésus. Je vous donne pas comme le monde. Jésus. Tika kimo lukaton mule soit tozwa. Jésus. Kimo libale pimela. Jésus. Kimo ma voisin ba pimela. Ba pimela yo. Kimo pote pimela yo. Pimela yo. Kimo voisin pimela yo. Pimela yo. Kimo ma voisin ba pimela yo. Ba pimela yo. Tika pesa mela muto. Pesa mela mutandi. Dès qu'on dit mais ça la melobo. Esala mayaya. Bota muto kondima. Esala. Bozambana de la foi. Bana de la foi. Pesa mela yo. Pesa mela yo ya yo. Koma bitumbanza. Koma bitumbanza. Au plus azona croix et comme. Yesu Masia Nazareth. Jésus. Au la liste bateau ba tête le samba la bota. Au contato la le samba alléluia. Ndoko le dia meno kota mama. Okota. Kote akabatu nyoso kote akabatu. Kote abata ndima. Eko zo ndime sala melo bongo. Sala. Ndoko na bika tre makambo azomona. Alléluia. Mamu abika na makambo azondima. Jésus. To nimefanda na mote. Vana na mote. Tika le samba le melo bongo. Même mbongo na Christ a la glorifié. A la glorifié. Et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Le Dieu suprême. Alléluia. De to bonde bena kondima. Yes. Jésus. Lokola bata ondima kati na bunzambe. Lokola molongi moko azwi ya motuya na losambo oh nalingi ba aigle de la foi tolobi amen pe to betela Yesu Masia Nazareth mabo bata kondima ba aigle de la foi ba coupe kozolo ba amen pe to betela Yesu Masia Nazareth maboko po etaza nzambe ya bomoyo.
Bien-aimé dans le Seigneur, tika Yesu Masia Nazareth apambola bino na losambo. Oh, vous allez en direct, vous allez tellement ébélé. Attaque au problème, il y a couru, il y a qui est dérangé, mais oh, bâton dit ma bataille à couper. Alléluia. Et on remarque que Sambeli na batoche, heureusement, c'est mon équipe technique, ma batterie Zalaki. Ma batterie, oh, ils ont que sunga ma machine fonctionner. Mais n'a dit que Nzambe wana zala bomo. Et n'a dit que Nzambe wana a opé sa possibilité. Tika Yesu Masia Nazareth asala bino nyonso bolam. Bana de la foi TV, bana CFC, bana notre Père, Nzamba pambola bino. Bien-aimé, toza en retraite. Na on dit ma retraite, oh Nzamba osala bino bolam. En sala bolam tobimi poto ya osala émission tozonga na retraite nayebi ke Nzambe wana osala bino nyonso bolamu bana Kodef bana CFC bana notre Père nayebi ke Yesu Masia Nazareth osala biso bolamu et tokomi na suka émission na biso papa na biso baiskangi osala biso si tokomi na suka émission yo toza na posa tosambela mpona yo oza na posa to prier mpona yo totika téléphone après émission ne fût-ce que 20 minutes. Vous avez le numéro pasteur Herbie. Au béni ensemble la pona yo. Vous avez le numéro le commandant de bord. Vous avez affiché wana. Vous avez suivi na 260. Benga kaya tolo ba amen to 4 émission. Benga to ensemble la pona yo. Et na dit que Yesu Masia Nazareth a sala bino bola. Et Nzambe aluka ba violent. Et na dit que ba violent Nzamba a visité bango. Na kombo na Yesu Masia Nazareth l'homme dédié à tala moi liloba Yesu Masia Nazareth pambola bino banono so sa mena biso na lamentation pour la mona bino tous en 4 retraite tu es tout ça l'émission par la grâce de Dieu obi ka ba sacrifice on do sala pour la peuple nzamba mona lobo kwanzamba nzamba pambola totana biso Jean Paul Martin de la foi merci Odette de la foi zaki na biso amoni ko mingi awa na Kinshasa ici ko zongi na Orléans na France pour la pambola la grande famille association de la foi en Christ Yesu Masia Nazareth amona bino bando na biso pe bozana groupe ya prière yo bosamba na papa JR bando na biso benga famille robot Yesu Masia Nazareth sa nongolo pe bola bando ko nyonso école Christ corps de Christ bando ko bozali baku ya bonde na biso longo tika Yesu Masia Nazareth nzambe moko to ndimela afongola lola pona bino fait que Christ a la glorifié dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci que Dieu bénisse. Zamba pambola bino tokutani mardi na le sambo na biso ya lamentation 22h heure de Kinshasa. Zamba pambola Kinshasa. Okilanga na elilingi pe na bokokani bwa yo Yesu. Poete na lumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osalanga mwinda poete na ngengisa bomoi pe mitema mitungisami na pasi. Lokola Mungu aibatelaka musuni na kopola. Osalanga Mungu poete baibazwa mindinga na nga bapola te. Na yango lokola lisumu ekangaki bomoi bwa moto esingelaki Nzambe mobimba akufa mpona masumu ya bato. Yesu okokanisi lobiko ya bomoi bwa ngai na talo ya bomoi bwa yo Yesu Kristo. Je vaux le prix de mon salut, la vie de Jésus-Christ. Okokanisi bomoi bwa bonzambe bwa yo na lobiko bwa ngai Yesu. Naza na tina na miso ya mokonzi. Pamba te Nzambe oyo okokanisi bomoi bwa yo na lobiko bwa ngai. Tiko tombwama. Okilanga na elilingi pe na bokokani bwa yo Yesu. Poete na lumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osalanga mwinda poete na ngengisa bomoi pe mitema mitungisami na pasi. Lokola Mungu aibatelaka musuni na kopola. Osalanga Mungu poete baibazwa mindinga na nga bapola te. Na yango lokola lisumu ekangaki bomoi bwa moto esingelaki Nzambe mobimba akufa mpona masumu ya bato. Yesu okokanisi lobiko ya bomoi bwa ngai na talo ya bomoi bwa yo Yesu Kristo. Je vaux le prix de mon salut, la vie de Jésus-Christ. Okokanisi bomoi bwa bonzambe bwa yo na lobiko bwa ngai Yesu. Naza na tina na miso ya mokonzi. Pamba te Nzambe oyo okokanisi bomoi bwa yo na lobiko bwa ngai. Tiko tombwama. Oh Yesu, okotisa biso na lisange ya babulami.
na kati ya pwele na Nzambe Tata Yesu. Okangola biso na bokasi ya molili pe omema biso na mapeka na inde kino na ndako ya Nzambe Tata Yesu Kristo. Alléluia. Tozokota na esengo pamba te okomisi biso bamosangoli na ndako na yo. Na nzela makila na yo nde tozwa bokoti ya pete na ndako ya Nzambe Tata Yesu. Na nzela sika pe ya bomoi oyo Yesu ofongola pona biso. Alléluia. Okwisa efelo ibande kopimela biso bojali ya Nzambe Tata. Yo nde nganga Nzambe monene otiama na ndako ya Tata. Oh, tika topusana na motema ebulisami liboso na yo mokonzi. Nakondima Yesu pe na makanisi epetwama na makambo mabe. Yesu, Alléluia. Baebaso bayekamelaka yo Yesu bakutaka na mitema na bango banzela si ebongisami. Yo nde efelo ya solo esengeli na biso toyekamela. Yo nde moninga malamu oyo asengeli tozala na ye. Yesu, obombaka basekele na biso ata o mokili ozoluka koyeba na makasi ozobomba. Yesu, yo nde ozosopa bolingo pe kima na mitema bayenge bene. Tika babulami batonda na esengo pamba to yo nde esengo ya basantu. Tika tosanjola yo Yesu.